Mbote na balandi nyonso ya réflexion bambote na bino ezali fumunisa kufumupa ne kopesa babiyano ya mituna onga na tunaki na kati ya réflexion na tunaki de mituna oyo elobi boye biso bato mokili to nani asalaka bato ezalaka bapapa na biso to ezalaka nzambe. Mutuna musuna ya kotuna ndenge tosambelaka ndenge bato bapriaka ezali nzambe mutu asenga bato bapriye ye to bakosela nzambe makambo pa ya bato kakwa mokili na oloba na bino boye deja un ya liboso namonaki bato ebele bakendaki na mituna yango na Bible na tuna na exemple bo soki Bible ezalaki te bango bopesa beyano nini. Namonaki lindanda yaki ki alobi ke nakoki kopesa oyo ngai menaki nde na oyo ya Bible nga na prefera ita moso bimisa mayele oyo yo moko inga osala nga bien ki obimisa mayele moko ya kosomba oyo ya bato falo beta mutu bimisa mayele moko inga osala nga bien makasi penza yaona bina moni bato ebele bokei na biyano ya koluka na Bible boke oluka ba réponse oyo opesa ezala boloki ba réponse na Bible na otuna boye nani oyo akopesa nga evidence ke nzambe mutasala bato nani akopesa nga evidence wana ke nzambe nde asala bato bozana evidence te bozana bino na evidence moko te matériel clair boye boyebisa ngai ke o die o nzambe soki nani mutu asala bato bo explique nga ndenge nini bozana te totanga na Bible parce que di Bible lobby est-ce que Bible nzambe mutu asala Bible nzambe mutu akoma Bible ezali maloba ya nzambe boye kopesa nga biyano lisusu ki Bible ezala maloba nzambe pona kati ya Bible na mona maloba nzambe kuna te na kati ya Bible déjà na répéter maloba nzambe na kati ya Bible ezalaka te nani akopesa nga évidence ke wana eza maloba nzambe ki nzambe mutu alobaki yango nzambe mutu atindaki bakoma yango parce que nga nazomona ba Jean mutu bakoma ba Matthieu mutu bakoma ba Liki soki banani donc ba Moïse évidence eza wapi clair ke nzambe mutu akoma mutu apesa makambo wana évidence eza te alors boya koloba nanga te ke o na Bible ebisi biso ke nzambe mutu asala mutu bopesa nganga siko na matériel nzambe asala mutu wapi bozana évidence moko te bozana na ko bandeni be preuve tangible te ke oboloba ke Dieu na bino a créer mutu yimta sala mutu non ngai pona ngai mutu asala nga eza papa na mama na parce que nazana évidence nazana évidence wana ki papa na ngai na mama na ngai mutu basala pona nini tobenga ko banzambe ya se parce que bango mutu ba créer biso pe to créer bango pe ba créer bango pa parana bango d'activité za tozongi suka pe zate alors bozo bisangani ki ote totangi na Bible on dirait Bible yango ndeza fin ya makambo yango mutu sukisi ba makambo yango ndi mutu expliquer ndenge basalaka mutu non soki ezalaki maloba ya nzambe ezalaki wana elingi ozala na bacontradiction oyo ezalaka nango te déjà soki nazongeli bino nanu mpe nakende nanu na kote na bino nanu kote ke oyo te nzambe na Bible asalaki boye donc eloko nezolakisa mpeke na Bible nzambe mutu asalaki mutu po soki nzambe asalaki mutu na kati ya Bible alingaka kama motema mutu te tanga amonaki mutu parce que bopusaka makambo ngai azoloba na bino awa oyo nazobimisa sikoyo eza makambo moko ya baniveau ya bato ebele te soki oza na esprit te okomprendre yango te bato bakanisaka nini ke soki nakoti na kati ya nafongoli livre nakuti nzambe kuna makambo ya nzambe kuna non makambo ya nzambe eza makambo ya molimo makambo ya nzambe rien à voir na Bible
makambo nzambe rien à voir na makambo oyo tutangaka. Non. Nzambe eza makambo molimo. So za connexion na molimo te, okoyeba pe makambo nzambe te. Alors bokende connecter na molimo, donc bakofongola bino matoyi, bakofongola bino misu, bokomona ke o tu bolobaka wana luvunu. Papa na biso na ba mama na biso bango to basalaka biso. Parce que soki nzambe mutasalaka bato ndenge nini tango Adana Eve bazolia mbuma ye azalaki tamona kite. Ayi kosuluka si balia ki deja. Asuka azalaki wapi? Akina ikonje. Tango Kain azoboma Abel azalaki te. Ye azalaki wapi? Akina ikonje. Ya kana reta dans soki yemta salaka bato yebaka. Anga kuyeba mbamo ko makamuso anga sa tikango te salama. Alors on nga na we sabino ke donc eza la sona ke ile bino à côté na bino oneti boke na côté ya Bible. Alors Bible on peut botanga ngo bien te. Omoni mozalisi oya keli likolo na se asala mutu te. Soki na landaka makambo ya mwa muke ya comprendre makambo ya Bible ba livre musuna tangi donc ela sakabiso ba nzambe superviseur bango to basala ki bato. Bible explique ngomna no malamu te bo tanga ba livre musuna zo wana nazo kende na côté exotérique. Côté ya makomi donc ba livre mususu ela sakabiso ke nzambe te mutasala ki mutu yango mona bakomela bino ke nzambe tanga mona ki care motema ya bato nzamba sutuka ki akama ki motema bato zande mabebo parce que soki ye mutasala ki angara yeba mparamo ki motema zande tanga zo yiko sutuka donc zolo bele loko te keza yeti mutasala bato donc ba die ba superviseur o bino ba yebisaka bino ke bango baza bino bokumisaka bango na basansi mo me boyeba kate bango wana o bazaka ba superviseur o nzamba tindaka na mokili oyo neti ba Elohim ba El Shaddai ba El nini msezaka Elohim El Shaddai na ba mongezo kimangai biso pe kotena banona biso zakina papa na biso maungu badie na biso maungu bango to bazalaki badie o bazalaki ba superviseur na biso o bayaki ko créer biso selon ésotérique. Soki toke côté matériel papa na honda salanga na mama na ngai. Alors soki na pesi par exemple limena tuna yo zena évidence ke nzambe sala ndenge ni pesa nga évidence wana. Ozana ngote o bananga te moni na Bible o pesa nga explication mo Moïse alobaki. Elino zo la soki Moïse abaki makamba solo. Mais soki so na tali papa na bino oza penza ko ozana ba trainer bango ozana makambo na bango ne ba créer yo bango banzambe na yo yase. Alors totika makambo na ke nzambe a créer ka biso o nzambe asalaka mutali boso nani apesa nga be evidence wana azani na ngota baka yo Bible mtelobaki soki yo ndimaka wana batino so bandimango donc nzamba sala batute doleki na deuxième mutuna nani ayako pesa nga evidence pe lisusu ezana ngamba mutuna kina ngamba modele moko nani ayako pesa nga evidence ke nzambe mtabaka batu kibo sambele est nzamba tinda batu bo sambele bakomango wapi nzamba lobiki to sambela kai to ba donc omoni makambo tu ndenge bafonda ba religion ndenge bafonda ba makambo belebele ndenge ba fondela nzambe makambo ezana épreuve oyo nzamba lobaki ke to banda ko prier bo prier pona nini to sambela nzambe po sala nini po esala nini les nzamba yebi binote nzamba yebi batu te nzamba akipaka binote makambo na binote talaka yete so ye akobosa mbele po kende wapi po sala nini ayoka kama biso te nzamba ayoka mato ayoka kama ne makambo lobaka wana te et soka na mopepe so to ke déjà na prier onete papa wa biso zali yo likolo est-ce que biso to kenda na avion na likona sito mona papa ngona ba fize matake legiti kote biso kenda sibo bakutana nzambe kuna bakanga e photo to ba filmer ba yana ba image wana likolo ni na nzamba zala lisuko likolo bandi wapi nena ko expliquer ngai likolo e bandaka wapi mutaiba pa likolo zala te menga ne pa likolo bandi ngana ebi pa likolo bandi likolo bandaka wapi o tatana biso zala likolo o na Bible ba lobia ndengo na eloko nini zo la sabino ke donc makambo koma kuneza makambo ya solo
Pona nini kokosaka makambo ya kokosela kanza makambo nzamba lobite makambo nzamba salite alobino bokuya bokozola tisapo parce que alobaka te amona nakate ariaja te alibino okuma kosela enyoso donc on nzambe mutasinga kito sambela kaye o soki mutu asali eloko osenga merci yipe mutu atanga zo sala biso makambo osenga merci eloko nini nzamba sala ki yo fosingile merci eloko nini oyo nzamba sala yo biso bande to za posenga merci eloko nini na tuna nano bino o nzamba sala obo ya osengela merci nzamba za na posa ya ba remerciement na bino te azana posa ya ba losambo na bino te azana posa bokende ko bondela ite azana posa bokende kumisa te parce que bato ba kumisa ke déjà bazali o bino ya bino kutu ya bato mukilo ya masumu azana posa na ngwata mukete aza kutu na posa na ngwata mukete donc nzamba za na posa te mutasambela kai parce que tango apesi biso mokili apesi biso nature die nzambe wana apesi biso déjà tout yo moko sabe fort na yo yo moko bimisa oya yo yo moko sama kambu na yo osambela te nzamba za nzambe osala soki nini yo bato bate bele bapiriaka te bakendaka église te bayebi bakombo wana te mais bazo vivre bien koleka kutu bato basambela boloba nini ke ote tozo préparer biso sambela to préparer mpona okende na lola tala lola ezalaka te bozo préparer place mo boyebi te soki existaka bozo préparer ka donc bapesi bino kaka fuka kondima bondima kaka ke mais bino be bokoti na système siko yo nazotuna évidence eza wapi ki onzamba lobaki na bato ki bo bando ko prier ngai bosambela kanga eza wapi exact bo mutu mo bananga te ki o yango yo po te totanga ki na bible ndemte bible ndé c'est quoi bible ndé yango za nini na bible yango za so ba comment na bible est-ce que makambo ba comment na bible nzambe mutaloba nzambe za na place mo kote na bible o yaloba boti ko kosila na die wana o nzambe makambo nzamba lo belo kote uzumona nzamba lo belo kote donc batamo kilinde tango basali ba religion na bango basali ba makambo na bango balingi ko yakosa watu kide foko sambela nzambe boye batamo kintu bakosila nzambe makambo nzamba yebine mutu te ayebi bino te asana posa na bino te donc azape na posa bosambele te bosambele bo luka nini po pesa bino nini azwa nini o nana pesa te na mukili muni biso ne tozalaka na yesa bino loko moko na kata nzota mutu tozana mabe tozana malamu tozana lifelo tozana lola nyonso tu ezali na kata système ya nzota mutu na kati na yo soko lingo bimisa mabe okobimisa soko lingo bimisa malamu okobimisa ezate nzambe mutakotinda yo ezate ke satan mutakotinda bimisa mabe nzambe mutakotinda bimisa malamu non na kati ya bible e na kati ya nzoto mutu biso moko toza banzambe biso moko toza basatan na kati ya nzoto mutu biso moko toza lifelo biso moko toza lola na kati ya nzoto mutu biso moko tosalaka masumu biso moko mpe tolongolaka masumu soki masumu eleki yo na kati donc ozali na pouvoir ya kobimisa masumu wana nyonso yo moko okomi mpe clean okomi mpe donc sans masumu obandeli lisusu kokibile kaka ndenge wana ekoma mongo soki nga na kompandaka te bato aza na masumu azokobimisa masumu na nzoto te mutu fo yeba ndeni babimisaka nini tout eza kati na biso eza na kati ya motu mutu nde tozalaka biso na benga toza package toza paki moko boye oyo donc toza na nyonso tu mabe na malamu toza na système équilibre soki mabe leki yo ekosimba te okimpanzi soki mpe bien leki mingi kosimba te donc tozalaka na balance eleka te ezanga te donc balance yango wana omonaka donc mokili ezali système ya complémentarité donc fo tokokisana fo ezala nyonso tu mpo mutu azala mutu balance fo ezala alors bayebisaka bino ki ote enaki etubula masumu nasenga bolimbisa ba nzambe donc yo moko mutu okobimisa yango eza makambo ya nzambe te donc yo omoni biso tolobaka nini ke mutu asakaka mutu okomilobela makambo yo moko na kati na yo oyo eza kati na yo elamuka oyo eza kati na yo elamuka siko soki tokende na dimension spirituelle donc biso tokendaka epai ya ba ancêtre na biso
bango nde mutu bayaka kosunga biso na makambo mosusu ya spirituel eza kuti makambo ya nzambe te nzambe makambo wana etali ye te nzambe sa sota makambo wana atikanga mpa bamakambo mosusu bato mosusu bazali wana tobenga badie superviseur bango mutu basupervisaka bato ya makambo ya molimo soki ozokoka te oyoki makambo ya nzambe otika nzambe tranquille donc nzambe ayebi bino te atinda mpe moto asambelaka ye te donc mutu yo moko nyonso eza na kati na yo moto oyeba ndenge nini okobalanse yango yango mona lobake bato ebele bamiyebaka te oyo bango baza mutu nanu liboso fo omiyeba nga naza nani na esprit pepe na musuni soko omiyebi alors balance no yango nakomi kocomprendre makambo ebele miso efongwami eloko na okima ngo ndenge nini nakozamisela ngo ndenge nini nakobimisa mabe nasalaki ndenge nini nakotisa makambo malamu nde da eza kati na biso bayesa bino ke olifeloni eza kati ya mutu nzambe aza kati ya mutu Satan aza kati ya mutu alonga monde naza nzambe siko nasambela nani ndenge sambela so nzambe nini nakusambela nzambe moko te mpo basenga mona aza nzambe nga moko nakobimisa masumu oyo eza kati na nga moko mpe nakokotisa makambo malamu poske nyonso tu eza na kati ya mutu alors kosambela nzambe eza necessité oyo bokesalaka eza mipepe ya pamba bokelekisaka ntango na bino you wasting of the time bozoke donc bimisa makambo na bino donc oyo ezanga nango tina ngai soki mutu aye apesinga mboko na yo songa merci mpo nazomona ye mutu apesinga nakoloba te nzambe mutu apesinga nzambe mutu atindaki atindeli wapi na bon foi na ye akopesa ngai nga mpe na bon foi na ngai nakokabela mutu eza nango te nzambe mutu atushaki ngai nzambe mutu atindaki ngai no nzambe anga azalaki wapi nyonso tu eza kati na biso bandeko na ngai botika bamakambo wana ke oyo te nzambe mutu atindaki biso tosambelaka nzambe atinda mutu te oyo aza na evidence akopesa ngai mpa nzambe atindelaki mutu aya nango so boyelangaka makambo oyo ke Matie alobaki oyo Jean alobaki oyo Moïse alobaki oyo te ngasi nasota bamakambo ba Moïse nasota makambo ba Matie nasota makambo soki ya banani nasota biloko ya mike ya bana première donc eza bato baza baspirituel te eza bato bakendaka terre te baza bapratike bakendaka bato moko bayebisa bango batiaka bango maboko bakendaka basambelaka na babatima moko boye mpo nzambe ayoka bango rien nzambe oyoka te ayebi yo mpe te donc nzambe ayebaka nini bato te ozomona baréponse na bino yango wana merci